Suivez www.panzasangoyakongo.com. Edino Image. El King. El Rey. si, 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 si. Edino Image. Naleli. Nalelaka. Nalelaka yo. Oh. Edino, yo oza fin. Moto aleki yo aza te. Oza suka. Libulu ezanga suka. Mboka koswa kende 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 donc yo oleki. Fin. Edino Image ye moto azopanza sango ya Paris partout. Edino Image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Ojogi, de Finlande, Cosmos Machoku. Oui, on vous invite tous à venir au supermarché ici à Viry-Châtillon. tozala na mbika toza mpe na wangira madeso ya goma ezali mpe awa. Il y a tout, il y a les chikwang, les haricots, il y a tout. Vous allez retrouver tout, la chaleur est vraiment au top. Toza mpe na tour du monde mokonzi ya chute tala euta Angola deux fois te ya kosakana te bina file oyo piodi tout ezali ya kosakana te. Awa mpe tosalaka transfert ya mbongo na partie eza toza na ria, toza mpe na MoneyGram plus mpe famille kaka nde tolaka Lambert ofuti awa bapesi bino kuna na Kini. Boya ebele ebele na supérette awa na Viry Châtillon, tosalaka nyonso. Awa bashenisha omona biloko toa kasi napesi kaka mwana nga Deni Peko mbote na Angola na Irene. Bolingo eza awa vraiment, oye tokopesa bokosomba chaleureux, bokuta biso madame Makemba biloko nyonso mafuta mbila ya RDC. Bino mo bomonaka elengi ya place, elengi ya supérette na biso ya sere na biso Misha. Eloko nyonso oyo oluka ata mokilanga nde ozwa na awa mboye ebele toa na Viry Châtillon. Donc awa tout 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 ezali, donc oyo nyonso boluka poso ntaba bokozwa awa. Toa na Edino Image, bino moko kaka bomona tokos. Olingi kodefa mbongo, toyebi nde tokosala otika eloko moko ya valeur, defisi yo mbongo mpo tosala babesoin, toza wana mpona bino. Yango nde kaka chenisha bitumba, c'est tout. Merci. Ndenge toyebisa bino mikolo oyo, bulo nde bulo. Lelo nakangi Fils Kelele oyo eza mwa moke flash. Fils Kelele 2020, Fils Kelele azoloba eloko te. Namoni alati bateni moko boye oyo ezolobelaka zéro fainéant. Alors Fils Kelele 2000 idéologie ya Dada Ngwabana. Parce que ntango mosusu toyaka poto de poste ezamunda. Dada Ngwabana biso biso abi bapetit fo boke boulot. Donc yango moni tile te ya dada yebisa biso ngo ya déjà ba 10 ans, ba 15 ans passé, bavie na biso babobo na exotique ya supérette tozali. Donc ntango bayambaka biso na ntongo ya poto. Mais mpo toyoka eke lobobo moto abimisi idéologie yango. Omoni bato basala makambo mosusu bakendaka, ocomprendre? Eza idéologie oyo babiso bafils Kelele bayadada Ngwabana bamedi Makenzi badia mingi saka njili. Ntango baya Dada Ngwabana bayambaka biso na mboka oyo, parce que mo aza syndicat na aéroport de Paris. Donc alisa biso batomoni na biso bafils Kelele link. Donc balakili bayebi kua oyo eza otongo ti, donc voiture nyonso ya monde. Merci balandi nyonso bolanda biso ya Flori, ya Flori, ya Flori, baolanda biso, baolanda biso wana libanga ya Flori. Alors toyambi Fils Kelele. Fils Kelele, décembre mpe yango oyo Ferre Gola abimisi eloko te. Babi oza général de corps, babenga wana général ya Naza général, général de force terrestre. Les forces terrestres de Ferre Gola. Donc ntango bomoyoka banouvelle ya Ferre Gola to bomona Fils Kelele, bomona Ferre Gola. Alors Ferre Gola, Fils Kelele, décembre yango oyo tobini te, nini kaka? Omoni, naprofite na balopesa nano na kombo na ye mo Ferre Gola par Zuria. Ta makambo babonne fête na bato nyonso bata vraiment ya kolanda biso, parce que eza kaka mwa annonce. Mwa annonce. Donc émission vraiment bien koya. Donc décembre bato babini te, tosentir yango vraiment, parce que omoni tolingai tosentir place tozalaka. Tomoni ntango tobimisa bato babinaka, mais sikoyo toFerre abimisi te, monde entier bato babini te. Paris malili, Kini malili, Angola malili. Donc le guerrier de Ferre Gola bayebi mambo na. Mais tobina formidable. Bon, omoni bamakambo wana vraiment ngai nayoka yango te. Solo wana. Makambo wana vraiment boépargne ve na makambo wana quoi, parce que omoni vitesse okende wana 2020, ye mo ayebisanga bina Fils Kelele général. 2018 etoleka, 2019 eleka, ba 2020 zoya, ba 2022 yale. Donc place wana na comprenait vraiment que comme par hasard 2020. Donc j'ai nango bien quoi. Bato biniaka na rythme, qu'est-ce que j'avais dit, chose te, mais na minute oyo par hasard ezoya, odémarre mpe studio na biso ya Black Box na première soin. Donc eza vraiment chaud, 2020 eza ya biso. Kofi ya mobali ezoya, eloba nango ye moko. Na minute oyo, le Padre aza? Na minute oyo tozoba, baza na Kawele na palais présidentiel, parce que aza leader oyo avivaka, oyo arespiraka sur la mapa ya pleine voix. Donc na ville ya Kinshasa wana, nsima palais du peuple, donc ya wana neti nsima ya nsima neti ya palais de la ya Matignon. Donc aza na nsima wana pepele mare na biso Sigla Magda de Jaune, bapeti na biso bataliane, bango tu na palais, bamegane, donc baosias, bamathias, bango tu na palais dans le bon quoi. Donc na minute oyo aza koma na Kini, otaki Guinée na invitation spéciale ya son excellence Théodore Obiang Nguema. Donc azalaki wana, auti ya Cameroun. Cameroun asali une semaine wana, mais pour l'instant vraiment aza na Kine, aovisualise kaka na mwa mike mike quoi. Alors tozela album quand? Album ne eza boye, en tout cas Black Box, totikali kaka na 4 featuring oyo eza ke tokoloba yango moment opportun, mais première soin tozela kaka juin, juillet. Mais Black Box vraiment, en tout cas avant mi-juin faut ebima déjà, parce que toza déjà na presque une plus de la moitié ya baclip oyo eza tosalaki, tosalaki. Donc elela ngwa bana bera de Prince Esamu na motema Cécile na bayebaka mona oloba quoi. Sans oublier Mifuneki ya Belva. Ya Belva. De retour. Donc mare nanga Landu Bayaka babe aza na méchant mabe nanga fils Kelele futo zonga masola blouson. Landu Bayaka. Donc te Mifuneki ya Belva. Mifuneki ya Belva. Donc wana nakobosana ye te, parce que omoni poto eza banom ebele balobaka me bakilo te na palmarès wa te. 2020 bobima na écran quoi, puisque le général. Sans oublier plutôt soutenir gratuité de l'enseignement, la président de la République, pour soutenir changement de mentalité. Donc wana eza deux points commun oyo nga fils Kelele namoni mpona accompagner projet ya chef de projet ya l'État. Chef de l'État. Bamosusu wana nga ça m'intéresse pas. Nga projet intéressé nga vraiment eza beaucoup plus mingi gratuité de l'enseignement, parce que omoni lelo totala na bafacebook, na baréseaux sociaux, so banotala bacongolais ebele, nafingi bato te, lobi te eza na mayele koleka bato te, mais so banotala bato makambo bakomaka emo esala na soni. Donc elakisaka vraiment ke classe ebeba na Congo ezalaki parmi babiloko oyo bayaki nango mpo badétruire génération. Mais lelo président de la République appliqué kaka constitution, gratuité de l'enseignement 2020, fils Kele na Kini. Donc tosoutenir projet wana, bana Kini, bana Njili, parce que objectif eza 2023 quoi. D'après yo, gratuité wana, l'école eza toujours gratuit, ezokende yango bien? Bon, omoni, c'est un début. C'est un début. Aza motu oyo alancé, parce que la constitution oyo, constitution oyo tozwi yango na ba 2004, 2006, 2006. Donc depuis 2006 lelo moto aplika eloko wana azala te. Tomonaka ezalaki bamodifie constitution mpona baintérêt privé na bango, mais lelo tozwi quand même motu oyo azwi quand même attiré quand même de bon na constitution, gratuité enseignement. Donc nga en tout cas place wana vraiment nga nazwa chance na bac plus 3, na bac plus 2, donc ingénieur en télécommunication na ISTA. Lelo mpe soki nanga ezaka bana oyo nyonso babotami na nsima na oyo baleki oyo bala nsima na biso bazwa chance ya kotanga, parce que omoni kotanga eza base ya vie ya motu. Lelo a même so na poto mpo kosala ekoma fosala mwa calcul mwa détour, même na bâtiment, même na boulot moko boye oyo osatandaki te. Donc ekoma il faut oyeba kokoma na kotanga. Donc eza important mpona Congo. Donc wana eza place oyo ngai fils Kelele naosoutenir président de la République. Merci, merci balandi nyonso bolandi biso. En tout cas, dernier liloba mpona rendez-vous na biso. Bozwa ta vraiment rester connecté na page ya Edino Image. Bientôt opesa bino date ya émission. Bopose déjà baquestion na bino bien avant. Oyo nyonso bolingi baquestion na makambo ya actualité sur Ferre, donc fils Kelele, je serai là pour vous répondre. Donc na profite apesaka mbote na bana na maître Cécile, balobi lo machin obembo ya liwa te, baloba trop mais calcul baye komi na suka ya Nzambe erataka te. Donc sans oublier JBC base idéologie baplay ya baplay président Chaque Roi Maisha. Donc c'est ça quoi, 2020 ye makambo ye. Merci, 2020 makambo ye. En tout cas pour rester connecté, branché na Panda Sango Congo. Sans oublier, connectez-vous na page na ye Instagram Ferregola, donc na what na Snap même, donc dans tous les réseaux sociaux on est là, ça, ça bouge. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrik Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrike esika ya sir. Mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème. Oh, oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Owapi Global Express. Bino bato bozali na Kisasa soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavubu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrique, mais oza kotuna Global PM Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te. Eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku. Wana okomona Global Pem Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga etikali biloko sikoyo nake komitika nga moko nabima.